Nalingi naloba eloko moko ke na kati ya bolingo mobali fo ozala complète. Nayambaka ba baka ebele ya problème ya agrandissement oyoki omoni ke mobali soki oza na peni ya malamu te par rapport ya mwasi na yo na libala. Après avoir koyekola mosala oyo mingi, toremarkaki ke non, tobandaki koyamba baka trop mibali bazoya kose plaindre mpo na ka na bango, basi mpe bazoya ke en tout cas docteur, naza na mobali te. Soki okoti na profondeur, alobi ke na mobali na ngai aza ni bien, mais peni na ye na ngai ezobalama lisusu te. Yango moi tosali baeffort ebele ya kokota bakote mosusu, koluka vraiment na baprovince, koluka produit nini tokoki kotia na disposition ya baclient na biso pour ke dépendaka mpe na taille yango. C'est-à-dire moto aza exemple na 1 mètre 20 ou 60, aza na pénis peut-être ya 14 cm ou 13, eza déjà préoccupation. Au moment oyo ozodéveloppe na nzoto, fu nzoto mondo esala nini? Edéveloppe. Po soki yo ozotikala bongo ke peut-être oza na partenaire oyo yo ozwaki ye ndenge azalaki nano moke, hémorroïde eza na baeffet mpe ebele. Surtout mutu eza eyaka na hémorroïde, eyaka na bacourbature, osanti ke bamokongo ekomi peut-être kosala mpasi à tout moment. Bamisusu eza échangeaka toilette, omona moto oke na toilette, oyoki mposa toilette, mais oke mpe eloko moko malonga mpenza, peut-être oke peut-être mwa bagaz ya pamba, hémorroïde. Yana mwa misusu oke toilette, okomi osala toilette, ondire etaba babulu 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 babulu, eza befe. Mosusu mpe osanti bamoto na mokongo. Bon, wana vraiment ndenge nayebi soki dès le départ ngai kisi oyo nazoloba nasalaka, soki nasalaka yango ya malamu, biloko wana ngai nayebi yango te, nasalaka mosala wana te. Ngai bakisi oyo ngai nayekoli yango, mo napesi bino baresultat nango, mais baoyo mosusu wana nasala. Alors kisi tozosala fo eza bakisi moko naturel. Alors okota bakisi to mutu aye boye ameli na qualité oyo osalelaki yango te. Kisi mosusu osali na maison 2 mois, 1 mois, après opesi moto mpo amela. Bakisi na biso tobomba yango malamu de façon ke moto azwi, asalela yango na qualité oyo esalemaki na congélateur, ezala mwa malamu. Merci, docteur Socrate. Voilà, dans le cabinet, il y a docteur Socrate. Bon, ba ba produit, produit yango na, ça dure peut-être mettez parce que nakoloba te kaka témoin oculaire, parce que comme bele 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 question ebele, mais au moins totalaka ye na bapublicité, tomoni les gens qui parlent de lui. C'est pourquoi toi qui est intéressé, oya na kati ya cabinet, donc hésité te. Alors on a fini, docteur Socrate, numéro de téléphone na yo oyo ya WhatsApp pour que bandeko bajoindre yo baza facilement. Oui, merci beaucoup. Bonjour chers internautes, je suis Rézi Makengo, je suis content de vous savoir très nombreux de suivre cette belle chaîne Concept Aucho. Chers internautes, je suis dans le cabinet Socrate, c'est-à-dire le cabinet Socrate, eza cabinet ya jeune frère na biso oyo asalaka baproduit ya hémorroïde, baproduit ya agrandissement, c'est-à-dire que agrandissement, ozo comprendre, kokolisa pénis. Donc voilà. Et télévision oyo tozalaka na baémission te, donc vous avez toujours l'habitude na biso na avec des journalistes, des musiciens, des politiciens, des pasteurs, mais rien n'empêche aussi tokota na badomaine mosusu. Donc voilà raison pour laquelle plutôt toza na frère na ngai Socrate, akoexplike bino oyo asalaka, mais na bagrande ligne eza que atraitaka hémorroïde, atraitaka diabète, atraitaka aussi agrandissement, kokolisa pénis. Bino moko bodécortique yango na lingala ndenge bokoloba. Socrate, bonjour. Bonjour, monsieur. Boni? Malamu, boni ok. Ouais, ça va. Aujourd'hui tu s'intéressé, hein, buta na yo toyoki mwa bapub na télévision mwa mingi par rapport à ce que vous faites, raison pour laquelle chaîne oyo Concept Touch tos'intéressé vraiment kokutana na yo, omeka un peu koexplike biso, koexplike bandeko nini oyo Socrate aosala. Et voilà, donc soki okose présenter. Oui, merci beaucoup. Ngai kombo na nga Socrate, azali tradi praticien. Ouais. Nayebi ke bato ebele balandaka nga déjà. Nasepeli mpo une fois de plus naleka mpe lelo na canal na yo mpona koexplike bato mosala nini docteur Socrate azosala, maladi nini docteur Socrate azosalisa bato. Ok, Socrate, parlons agrandissement, parce que agrandissement, Tobaka vérité, toza bato, eza na bamibali ebele mpe oyo baza na bapénis mokie, oyo baza na bapénis mokie, eza mpe na mibali mosusu bana bapénis ya minene. Alors ezalaka te keyaka soni te, c'est-à-dire que ntango oza na pénis ya mokie, okoki mpe koléser partenaire na yo, c'est-à-dire que ntango eza mokie, eza mokie, eza monene, eza monene. Alors baescrocs bakomi mpe ebele, malgré eza ka na yo te, mais baescrocs baza mpe ebele na makambo yango. Alors tolingi toyeba, est ce que ototaka agrandissement? Bon, merci beaucoup. Nalingi naloba eloko moko ke na kati ya bolingo, mobali faut ozala complète. Nayambaka baka ebele ya problème ya agrandissement. Oyoki, omoni ke mobali, soki oza na pénis ya malamu te par rapport ya mwasi na yo na libala, mwa baproblème ezalaka mwa mingi. Après avoir koyekola mosala oyo mingi, toremarkaka ke non, tobandaki koyamba baka trop, mibali bazoya kose plaindre mpo na ka na bango, basi mpe bazoya ke en tout cas docteur, naza na mobali te. Soki okoti na profondeur, alobi ke na mobali na ngai aza ni bien, mais pénis na ye na ngai ezobalama lisusu te. Yango moi tosali baeffort ebele ya kokota bakote mosusu, koluka vraiment na baprovince, koluka produit nini tokoki kotia na disposition ya baclient na biso pour que bacouple ebele ezala satisfait. Yango moi toyaki na produit oyo tobengaka Sexe Concert. Toyaki nango à partir ya 2014 nde produit wana ekomaki disponible awa na Kinshasa. Donc produit wana ezali produit moko naturel, eza produit moko eza tant na inconvénient te na avenir, eza produit moko eza naturel. Soki moto asaleli yango, ozomona ke effective yango eza ya une semaine ya moto azosalela, résultat oyo ekopesa wana eza résultat moko positif. Deuxièmement, pour du bon, eza baproduit moko naturel, eza ata na makambo moko ya mabe te mpona nzoto ya moto mpe ya résultat par rapport ya Ok, merci mon frère Socrate, parce que c'est pas pour rien, elanda aussi awa po toomona ba publicité dans nos chaînes locaux awa. Alors agrandissement ya pénis ya mobali, c'est-à-dire que bakisi oyo ezosalela eza bakisi, ntango obi na une semaine, moto mbala moko azwi. Soki moto appliqué baproduit na yo pendant une semaine, directement amoni changement, c'est ça? Oui, bon, premier pénis, nakorappeler awa ke non, eza baka mosusu ya pénis, eza baka moko naturel, eza baka moko naturel. Alors cure eza une semaine, ndenge olobi, mbala moko résultat. Bon, toki koloba boye, ere obandi cure, un bon produit déjà, ere okomi na 3 4e jour, faut mona changement moko progressif. Eza baproduit naturel, eza baproduit ya mindele te, komeli boye mbama omoni résultat après lobi boye, non. Biso eza baproduit naturel. Ere obandi kosalela yango, premier, deuxième jour déjà wana omona changement moko progressif, ti okomaka na septième jour oyo cure ekoki kosila, okomona résultat satisfaisant. Voilà. Ok, alors Socrate, na bato oyo baza na pénis ya mokie, utilisation pour na tolaka bataille ya bato, eza mosusu aza élancé, mais pénis na ye ezokokana na taille na ye te. Mosusu mpe aza mokuse lokola biso boye, mais ana pénis koleka motu oyo aza molai. Ezalaka nini? Oui, concernant wana, premièrement eza bapénis mosusu ezodépend na anticorps ya motu. Eza na motu mosusu aza molai, mais bacirconstance mpe ya vie esaliki aza na pénis moko ya mosusu. Motu mosusu eza bamaladi mosusu na nzoto na biso, surtout mibali. Okozala peut-être pénis na yo normal ezalaka nango peut-être 19 à 20 cm, mais okutani na baproblème misusu ya mike mike na nzoto ya motu. Problème nini? Neti ba surtout ba hémorroïde interne. Biso mibali, soki déjà okomi na problème hémorroïde, yeba ke okozala na problème ya maigrissement ya sexe. Soki oza na baproblème neti ya bainfection, surtout urinaire, okóma na problème ya pénis ya moke. Soki oza na problème neti ya bainfection prostatique, okomona ke non, pénis mpe ka ya bongo. Omonaka non, tokonseyaka bango koya de façon ke ozwi traitement wana complet. Omona ke tokotraite d'abord wana maladi oyo eza lokola cause, après ozwi kisi ya 7 jours ya agrandissement ya pénis, après komona ke ozongi normal. Par rapport ya bataille, eza na eza dépend na croissance ya motu. Eza na motu mosusu adéveloppe na nzoto, mais pénis na ye etikali kaka bongo. Eza maladi moko te, mais eza naturel. Yango moni totalaki évolution ke non, eza na baka mingi oyo eza naturel par rapport oyo eza Na bapréoccupation mosusu, domoni totalaki efficace ya kisi nini, efficacité nango tokoki kotya de façon baoyo baza na bacas mingi eza naturel e bazosalela produit, résultat ezala ndenge moko na baoyo bacas na bango ezalaki causé na bamaladi misusu oyo nauti kotanga awa. Ok, alors si je comprends bien, avoir un gros pénis, un petit pénis, ezalaka, ça dépend ya terme te. C'est-à-dire mosusu akona molai, aya problème pénis ya moke, mosusu mpe ya mokuse, ya pénis ya monene. Donc eza par rapport ya nzoto ya motu, c'est ça? Oui, bon, mais eza mpe na bamisusu. Normalement moto oyo ekozokola, pénis ya nzoto ya motu ezalaka, edépendaka mpe na taille ya motu. C'est-à-dire moto aza, exemple, na 1 mètre 20 ou 60, aza na pénis peut-être ya 14 cm ou 13, eza déjà préoccupation. Au moment oyo ozodéveloppe na nzoto, fu nzoto mobe esala nini? Edéveloppe. Po soki yo ozotikala bongo, ke peut-être oza na partenaire oyo yo ozwaki ye ndenge azalaki nano moke, au moment bozovanda na ye, ye azodéveloppe, mais yo otikali kaka bongo, osentir ke ndenge ando osentir yo kala na ndenge akosentir yo actuellement, différence ekota. Non, soki bongo, c'est que bato oyo baza na bataille mpenza élancé te, mais baza na bapénis sikoyo ya milai, toloba sikoyo nini? Bon, wana eza, wana eza bakisi. Eza non, nyonso tokoloba eza bakisi te. Eza na bamisusu mpe peut-être bakutana mpe na baproduit. Eza na bamisusu mpe eza nzoto. Nzambe asala motu na motu ndenge na ye. Eza badéveloppement mosusu, eza peut-être kote ye moko alingi ezala bongo, ou bien aluka mpe solution na ndenge mosusu nde ekomi bongo. Bao baza naturel, c'est tout à fait normal. Eza Nzambe ndenge asali motu na motu na ka na ye. Donc eza nango. Alors, docteur Socrate, na motu oyo eza sikoyo mokie, po ya bajeune ebele baolanda biso ebele, peut-être aza soni bien, azomona ke nanga olobela yango te, aza na pénis ya mokie. Parce que moto oyo pénis ya mokie, à travers bakisi na yo, azwa résultat? Oui, yango eloko tozo todispose baproduit po toyebi ke bato ebele baza na problème. Donc na bacouple surtout, na 100, plus de 80 baza na problème wana. Bino moko bozomona ndenge basi bazodéveloppe à tout moment, alors que biso mibali tozotikala kaka bongo. Ezocréer baproblème, infidélité, badivorce na kati ya bamabala. Eza na basi mosusu aza trop timide, azokoka koyebisa mobali te ke non, naza na problème ya moke, mais akomi kopesa baraison mosusu. Yango tolobaka, mobali, soki osentir déjà ke oza na mwa problème wana, yaka pa na biso, solution okomona na normal, okomona te ke ozongi normal sans problème. Donc voilà un peu ça. Alors, na motu oyo sikoyo aza na hémorroïde, motu aza na hémorroïde, soki autiliser baproduit oyo, parce que hémorroïde ekonisaka pénis, donc moto na hémorroïde autiliser produit oyo, est-ce que aza résultat, ou bien il faut commencer d'abord par attaquer l'hémorroïde et puis revenir na kisi na yo? Mpo na ka wana, toyebi bien ke bato ebele baza mpe na baproblème ya maigrissement oyo eza causé par les hémorroïdes. Alors yango tosalaka consultation diagnostique, de façon ke soki toremarquer ke moto wana azobela cure ya hémorroïde, enfin topesi cure oyo ya kisi na biso ya sexe conseil. Donc tokotraite na hémorroïde pendant 7 jours, esili, après bandi sikoyo cure ya sexe conseil po résultat ezala normal neti bato mosusu. Alors sikoyo, na cas oyo bandeko baza na étranger, po baza na Poto, baza na France, Paris, Belgique, baza na peut-être confiance te mpo bakisi hémorroïde na bino, faut kobaka ça, il faut kobaka, faut kosala, faut kosala, faut kosala bo. Alors baeffet ya moto wana hémorroïde ezalaka nini? Oui. Malgré tokomi tokoti na point wana te. Oui, moni bato, premièrement mpona bato baza libanda ya Congo, docteur Socrate oyebisa bango ke toza organisé, todisposaka baproduit partout, toza na baagence. Bato apesaka confiance, batindelaka biso mpe bamoyen na bango, totie bacolis na agence, eke mpe ekomi sans problème, bato bakomi kosalela. Donc eposaka vraiment problème moko te. Alors hémorroïde eza na baeffet mpe ebele, surtout mutu eza eyaka na hémorroïde, eyaka na bacourbature, osentir ke bamokongo ekomi peut-être kosala mpasi à tout moment. Bamisusu eza échangeaka toilette, omona moto oke na toilette, oyoki mposa toilette, mais oke mpe eloko moko malonga mpe ezali, peut-être oke peut-être mwa bagaz ya pamba, hémorroïde. Eza na bamisusu mpe oke toilette, okomi kosala toilette, on dirait etaba, babulu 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 babulu, eza baeffet hémorroïde. Moto mosusu mpe osanti bamoto na mokongo, na makolo, eza baeffet. Maboko mpe. Oui, mo mpe esalaka na maboko. Donc selo biso mibali, emoni, tout travail répétition eyaka na bahémorroïde wana. Yango omonaka nzoto ya motu eza kola motuka koya moto, c'est-à-dire faut entretien ya nzoto ezala. Parce que omoni, hémorroïde eza mpe na problème ebele, problème sexuel, batutututu. Donc omonaka hémorroïde, ere oyoki koza na hémorroïde, oza traitement malamu, omonaka kozala na bapréoccupation mosusu ya pamba pamba. Ok, merci. Vous nous suivez de partout, mes très chers internautes. Je suis avec docteur Socrate, la cabinet na ye. Alors, si je comprends bien, qu'ici, c'est ça? Oui, oyo eza ya sexe grossière. Cabinet traduit Socrate, sexe grossière, c'est ça. On a deux produits ici, c'est-à-dire que première et deuxième. Donc, on va expliquer biso, otomona oyo eza na molangi avec liquide na kati, et puis oyo eza, je vois, eza pommade. Ya pommade. Donc ma main sera benda, donc c'est ça. C'est bien emballé, hein. Donc c'est bien emballé vraiment. Alors expliquer biso différence, tokosala yango ndenge nini? Oui, merci beaucoup. Eza baproduit mibale. D'abord, pourquoi totie mibale? Parce que moni produit pénis ya motu ezalaka na mikwa te, pénis ezotravaille en fonction ya bamuscle. Baproduit eza mibale. Oyo tosalelaka yango na seringue, c'est-à-dire osombi seringue na pharmacie, osombi tonga na pharmacie ya 5 cc, olongoli aiguille wana, obwaki, etikali seringue ya pamba. Alors chaque fois ere osisi mosala na yo, oye, avant osokola, obendi seringue oyo plein ya mai, opurge yango na anus na nsima. Soki opurge, dans quelques minutes epesaka mposa kosala grand besoin. Après, soki osali toilette esili, osokoli mai, soki osokoli mai esili, nde ozwi pomade oyo, obandi komasa yango na pénis. Na bobanda massage, tosengaka motu ase raser nanu, de façon que appareil génital na biso mibali etikala libre. Soki ere azobanda komasa, kobanda komasa, banda na début ti likolo sans problème. Eza produit naturel, eza na problème moko te. Komase même pendant 5 minutes. Donc même exercice wana osala yango pendant 7 jours. Oyo ya komase, ozomase ntongo, pokwa. Oyo ya kopurge, ozopurge kaka na pokwa na pokwa pendant 7 jours. Donc, une fois par jour. Une fois par jour. Voilà. Donc utilisation yango eza simple, donc eza ata na problème. Alors tant utiliser produit oyo, ozo masser na pénis, alors tant ozo masser déjà au bout de 5 minutes, pénis est comme une érection ou bien ozo masser eza ndenge wana sans érection? Bon, surtout kisi, pourquoi totiaka oyo ya kopurge? Kisi ezalaka, soki opurge yango, au moment oyo osala même sel, ocomprendre ke pénis eza na réaction. Esalaka baeffet wana po epermettre yo mpe omase lisusu malamu malamu. Mais komase, ata eza na réaction te, ezalaka problème te. Mais essentiel ke ere yo moko ozomase, osentir ke pénis ekozala toujours na réaction. Obandi komase, komase même pendant 5 minutes wana, osentir yo moko, soki osisi komase, osentir différence yo moko na moment kaka oyo omase wana, na moment oyo osaleli kisi oyo ya prise. Alors maintenant, kosalela yango mpona kozwa résultat ya produit sexe grosseur, eza combien de jours? Na onayebi ke eza mwa mpasi parce que banzoto eza un peu mal différent, mais ndenge osali mosala na yo, esalaka combien de jours mpo moto amona résultat ya produit oyo? Oui. Bon, pour un résultat définitif, qui sera à 7 jours. On passe au test 7 jours. Et deuxièmement, moi, je suis que tu bocal à mike, sera liboso to ça bocal à mike. Au fil et à mesure, bah, tu vas ça les autres tika là. Donc, mon tu tiens na moment na mesure oyo. Ils ont bien calculé. Qui se sont bandi ko ça la déjà dès troisième jour déjà, au moins un résultat. 3 jours. 3 jours déjà, au moins un résultat, malin malin. Si au comme na septième jour, au moins un résultat. Donc ndenge totia ezalaki, ndenge totia 7 jours wana, toyebi pourquoi. Tomoni ke non, awa moto azosalela, so ekomi kaka souvent septième jour, résultat ebimi normal. Yango moni tofixe yango, todiminuer mpe quantité ya kisi. Yo moni totia, todispose yango mpona 7 jours ya traitement. Sikoyo ntango basaleli yango 7 jours, akocontinue na ye mpe akocontinue na kosalela mpe fatika? Bon, kiki eza ya 7 jours, eza na bato misusu osaleli boye, omoni ke ngai fu peut-être eleka lisusu na ndenge epesameli wana, ezodépendre na ndenge moto alingeli. Okoki kocontinue, eza baproduit naturel, eza ata na effet moko secondaire te. Eza babiloko moko naturel, okoki kocontinue kopose problème. Alors soki etikali po ebeba, parce que après une semaine, est ce que produit oyo ekosala mpe un mois, ezalaka normal? Produit oyo ekokosala même 2 ans, ekobeba te. Produit oyo ekosala même 2 ans, etikala kobeba te. Eza bien conservé. Moni bato mosusu baza libanda ya Kongo, nde nalobaki okotiela bango babiloko na agence lelo. Ekei ekomi kuna mpe moto agarde asali bamosala na esisa mpe abandi koutilize yango, omona ke ekobeba te. Eza produit moko eza bien conservé, ekoki kosala ba 2 ans wana esala eloko wana. Vous nous suivez de partout, mes très chers internautes. Il faut comprendre les biso. Elles ont sexe grosseur, c'est-à-dire qu'elle a produit aux vimbisa nzoto ya mibali, pénis. Je ne vais pas vraiment na expliquer moi lingala parce que cette chaîne et la chaîne moko oyo des autorités, il y a des gens qui réfléchissent au balandaka yango. Donc tant le déjà ezokolisa sexe, yoza kinois, ocomprendre sexe yango eya nini na lingala, au moins ocomprendre yango oleke tobetaka basanta buma mingi, donc c'est pas vraiment bien, mais eza ezokolisa pénis, nzoto ya mibali. Alors pendant. Ok, alors on veut savoir, pendant traitement ya produit oyo, est-ce que mutu akoki kosala acte sexuel pendant qu'il a utilisé produit oyo? Oui. Produit c'est un problème moko te, ça n'a rien à voir avec le rapport sexuel, mais eza juste bamesure moko tozwaka na surtout oyo ya pomade. Soki omase pomade, exemple na 19 heures ke na minute wana olingi kosala acte wana sexuel, eza lokola olongoli nde pomade na nzoto, mais eza ekila te. Yango tosengaka non, pendant le traitement moto fukaka motema osilisi 7 jours wana. Donc eza mpena bikila te, mais mpona kobatela kisi mpona résultat moko ya malamu, yango moto tosalaka ke non, faut garder ti 7 jour kosila, okoki kosala malamu. Donc, pour avoir résultat moins à 100 et à 100%, 90%, il faut au moins 7 jours au cas de rapport sexuel. Et pendant 7 jours, on a résultat bon, Favorable. ça favorable. Ok, voilà, ça va. Avant de la deuxième sujet na biso, je pense que c'est ça, hein, sexe, sexe, cabinet tradi Socrate. Tout le monde a ma publicité de la télévision, hein, pour la cabinet na yo, vraiment félicitations parce que vous êtes jeune d'abord. Merci beaucoup. Et biso tringara pour ça eloko moko boye, il faut la papa, il faut la mokolo pour comprendre que eloko oyo ezo sala. Donc si mutu aza jeune, bon on va faire mais moi je confirme parce que on se connaît quand même. Donc voilà, et bah produit yango yo sexe grosseur. Ah wata, ça veut dire que ouais yo ngai ya. Olinga mambo. Ça c'est que voilà. Alors tout le là maintenant diabète. Tout le diabète. Balobi, ça va information dans la télévision pour te rappeler diabète. Oui. Merci beaucoup. Il y a liboso na nina lobaka non. Moni mwana moke abetaka mbonda bakolo babinaka. Docteur Socrate abandi mosala oyo na mwana monene à partir ya 7 ans. Bato bayebi docteur Idema Mpasi azalaki na Kinshasa, abanda mosala pa na ye nde naye kovoyage na kei kote mosusu. À partir ya wana nde omoni ke nazwi bakisi ebele, baproduit ebele, bapratique ebele. Donc nabandi mosala oyo mwana moke ntina lelo tozokende ono tozokwa basere bato bapesa biso confiance. Problème ya diabète, bato ebele baéchoué, frère, bato ebele baéchoué, bameli bakisi, eloko moko eza te. Mais nazokoassurer bato ke non, docteur Socrate aza na produit moko ya diabète oyo cure nango eza ya 4 jours, eza ya 4 jours, eza produit ya komela. Soki omeli yango, quelque soit to ezalaki na combien, okomona ke dans 4 jours echite, etikali vraiment normal, sans problème. Nalobaki kutu ke moto oyo nyonso aza na tembe aye, soki azwi traitement esimbi te, oyo nyonso ya kopesa nazongisi. Ah bon? Balobaki mpena bongo parce que bato ebele basuki baka oyo badépenser bambongo ebele inutilement, mais produit ya malamu mpe biso todispose yango nyonso kosalelakisa diabète, quelque soit to emataki na combien, e okoya mpa na biso, okomona ke diabète ezosila sans problème. Alors pour mutu diabète emata to ekita ezaka nini? Bon, ezodépendre na baanticorps ya bato. Eza na bato mosusu okomona barégime ebele eza mpe respecté te. Mosusu okomona babe bayebisi eke nono ndenge oza na cycle ezomata, exemple na 260 ou 300, koliaka eloko boye te, koliaka eloko boye te. Bato misusu bakoma teti, ozomona ozocontinue kaka kokonsome baaliment oyo monganga apekisaki ye. Bamisusu eza bakisi bazokende kozwa batonga wana. Akozwa tonga, peut-être azokanisa kene kogarantir avenir obe ekoki kodiminuer taux ya diabète. Au contraire, bakisi wana ezobakise lisusu bamaladi. Yango moni biso toza, biso eza médecine traditionnelle. La tradition, c'est la nature. Bato nayebi ke bato ebele bamikotisi na moderne, bayeba ke non, bokoko oyo ya biso ya Congo, ya Afrique ezali. Bato mpe bakosalela kaka bokoko, bazali eza baproduit oyo ya mabien. Soki motu ameli yango, omonaki en tout cas diabète to quelque chose ezalaki pendant baséance wana ekiti. Ake mpe asalisi test ya glycémie, acomprendre en tout cas taux nango etikali normal. Alors diabète eza héréditaire? Bon, ba nakoki koloba non, nakoba non. Pourquoi? Moni sera kala bandokanisa kaka batata mikolo na bato bavance mingi na âge nde babelaka. Mais je vous dis, na bana na ba 25 ans aza na problème. Tu comprends? C'est-à-dire babiloko ebele, tozozwa bamaladi ebele etanke bagène na baproduit pas alimentaire, produit alimentaire tozolia, babiloko tokomi komela lelo, yango ezoyela biso baconséquence ya bamaladi mosusu. Bamaladi mosusu oyo ezalaki sera pa koma obela bamaladi wana. Yango omoni ke souvent soki moto aye, tosalaka diagnostic na ye, on se diagnostiquement de façon ke toyeba baeffet nini ye azosentir. Bato misusu okomona na journée moko azosuba ata 10 15 fois. Moto mosusu okomona ebandi bamaux de tête. Mosusu okomona, ozomona nzoto ebandi kochange, ozomona nzoto ebandi kochange. Donc ata bongo moni toyebisaka bango, totali nano nzoto na ye ndenge azali, totali état ya santé ye azali nango, totali qualité ya kisi tokopesa ye, de façon ke ere azosalela kisi wana, azongela biloko nyonso kolia, azongela biloko nyonso koki komela sans problème. Est ce que nyonso oyo aza monene, elle est ou il est forcément azala na diabète? Non, non. Bon, diabète ezokipe lisusu ndenge nauti koloba. Diabète ya lelo ezokipe lisusu te. Baanalyse ya kala peut-être ebandaki kosala mabongo, mais lelo diabète ezokipe lisusu te. Omona motu mosusu aza moke, azobela diabète, mosusu aza monene, azobela. Ezodépendre sikoyo na motu na motu. Eza maladi moko ekomi mpe populaire, bato bakomi kobela yango mwa mingi par rapport auparavant. Yango nalobi kotalaka baproduit alimentaire nini tozosalela, babiloko nini tozolia, biloko nini tozomela, mpona kogarantir avenir na biso. Tobosana te ke toza banoir, toza baafricain. Nzoto na biso na babiloko mosusu tozokotisa na nzoto oyo ezobalana te, yango ezocréer biso baproblème mosusu neti. Alors traitement ya diabète, mpona yo, résultat ezalaka pendant combien de jours? Oui, traitement ya diabète, un oyo ozoya d'abord, osali nano test, oye toyeba to eza na combien. Ere ozomela kisi na biso pendant 4 jours, tozongi so okende kosala test, bongo bapesa biso résultat. Mais eza kaka kisi moko ya 4 jours, omona diabète kisi. Voilà. Vous nous suivez de partout, mes très chers internautes. Je suis avec docteur Socrate. Voilà, donc il y a vraiment, vraiment, nasuka. Alors, docteur Socrate, diabète. Parce qu'il y a des gens qui disent que trop sucre mingi mpe diabète. Pour moi, pose la question, basucre oyo tomena na bavie oyo, soki yaka diabète yaka basucre nde surtout atomona badiabète. Bon, nzoto ezosenga équilibre, nzoto ezosenga équilibre, c'est-à-dire même biloko, biloko ya kolia, c'est-à-dire faut équilibre ezalaka. Bato ebele bamipesi na babiloko oyo eza importé. Ozomona babiloko mingi eza importé, ezoya kolia nango nde ezosala babiloko. Bon, diabète eza kaka te mpona basucre oyo tozomela, mais soki moto akomi na ka wana, topekisaki babiloko wana de façon ke pancréas ya moto ezala nano na équilibre. Moni nzoto esengaka olia biloko ya pete, ozolia mpe mwa biloko ya makasi, ozolia biloko ya mwa bololo, ozolia mpe biloko ya sucre. Nzoto esengaka équilibre. Mais ya motu amipesa, soki toyaki babana mike, tozomela bakongo bololo, bando tosala biso kotungola biso. Mais lelo makambo wana lisusu toni tovivre nde toza na États-Unis, mais bango baza na baanticorps na bango, biso mpe toza na baanticorps na biso. Eza kaka ke non, tobosani nde nature, bokoko. Yango nde bamaladi wana ekomi koapparaître kaka bongo na justement bamesure ya moke moke ya conservation. Après quelque temps, okomona ke ozongi na yo normal, sans problème. Ok, merci docteur. Alors, po tokota na sujet ya suka, yo ovimbisaka biloko basimba mama te? Bon, wana vraiment ndenge nayebi soki dès le départ ngai kisi oyo nazoloba nasalaka, soki nasalaka yango ya malamu, biloko wana ngai nayebi yango te, nasalaka mosala wana te. Ngai bakisi oyo ngai nayekoli yango, mo napesi bino barésultat nango, mais baoyo mosusu wana nasala. Alors, pour finir, hémorroïde? Bon, oui, naza na produit ya bien hémorroïde. Produit na ngai hémorroïde eza ya komela te, eza ndenge moko tosalelaka kisi oyo nalobaki ya liboso ya agrandissement ya peni. Eza kisi moko hémorroïde, eza ya malamu, eza kisi moko hémorroïde purgatif, eza mpe ya kopurge. Nalinga mpe na rappeler awa ke non, omoni soki okei partout bazopesa kisi hémorroïde ya komela to ya kopakola, eza bavanti. Kisi na ngai hémorroïde eza ya purge, eza ya molangi ya mokie. Kosalela traitement nango eza mpe kaka pendant 7 jours. 7 jours esili, hémorroïde esili. Hémorroïde esili. Babe hémorroïde esilaka te, ezongaka nango kati. Bon, soki tolobi, bon, bocomprendre lingala, hémorroïde eza maladi moko moni tolobi nzoto ya motu faut entretien ezala. Nzoto motu faut okosalela kisa malamu hémorroïde, soki osalela yango kovanda ata 2 ou 3 ans, oyoka eloko. Eza kisi moko eza ya bien. Ere osaleli yango, bahémorroïde mosusu ezoya mpe ya biloko mpe tozolia lisusu. Ona motu mosusu ozomona azosala mosala makasi, énergie mingi, azolia biloko akokauka na suka nango. Motu mosusu ozomona azolia mpe na retard babiloko oyo esengaki peut-être alia te. Motu mosusu azotravaille dur toute la journée, azotravaille, donc eyaka na baproblème ya na bakombati bahémorroïde, ezochange te ya motu yango. Bakisi na biso, soki osalela yango, résultat ezaka ya une semaine, omona hémorroïde. Ok, merci docteur Socrate. Alors, bakisi yango hémorroïde, malgré awa tomoni yango te, eza na labo comment? Oui, bon, nalingi naloba boye ke nomoni eza na bamaison mosusu, okei boye, bazwi ebele bakisi batie mpo kaka na kolakisa baproduit. Or bakisi tozosala faut eza bakisi moko naturel. Alors okotia bakisi te, mutu aye boye, ameli na qualité oyo osalelaki yango te. Kisi mosusu osali na maison 2 mois, 1 mois, après opesi motu mpo amela. Bakisi na biso tobomba yango malamu de façon que moto azwi, asalela yango na qualité oyo esalemaki na congélateur, ezala mwa malamu. Merci docteur Socrate. Voilà, dans le cabinet docteur Socrate, bon, ba ba produit, produit yango na, ça dure peut-être mettez parce que nakoloba te kaka témoin oculaire, parce que comme bele baquestion ebele, mais au moins totalaka ye na bapublicité, tomoni les gens qui parlent de lui. C'est pourquoi toi qui est intéressé, oya na kati ya cabinet, donc hésité te. Alors on a fini, docteur Socrate. Numéro de téléphone na yo oyo ya WhatsApp pour que bandeko bajoindre yo baza facilement. Oui, merci beaucoup. Docteur Socrate aza na Kinshasa, mais baservice na ye esalamaka na baprovince mpe na babiso ya libanda. Numéro na biso ya WhatsApp ezali plus 243 90 32 15 256. Numéro mosusu ya appel, 199 33 24. Soki obengi wana, okozwa nga moko en direct. Bandanga WhatsApp? Oui, WhatsApp ezali plus 243 90 32 15 256. Ok, merci. C'était docteur Socrate qu'on avait reçu dans cette très belle chaîne Concept Touch. Bon, on est biso ebele, donc hésitez te, ba produit yango wana, numéro WhatsApp yango wana. Bobenga, vous ne serez pas déçus. Ça est fini pour aujourd'hui. Merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis, sans oublier Wata qui m'accompagne pour cette émission. Quant à moi, je vous retrouve prochainement. Bye bye.